Je comprends maintenant pourquoi je suis ma téléphone. Je m'écris dessus. Ah, papa, pardon, tu kan gaï. Mais qu'est-ce que tu veux pas que tu ma photo et on téléphone. Mais ça, Yakala, je t'ai dit que ça. Yakala wapi. Yakala, tu restes total à la dette. Je pas droit. Total dette. Mais maintenant, comprends. Dans le calme, chérie, s'il te plaît. Écoute-moi d'abord. Et moi, bon, si tu photos sur la dans le calme. N'aimez bien ma photo, mon qui n'a soirée, et Yakala, et l'obité. Hier, je te passe sorti, j'étais à la maison. Dette soirée, n'a ébêté. Tes dettes soirée, n'a ébêté. Quand tu as total détail, il y a téléphone. Mais la date, la heure, exactement. Les colos, il y a soirée, soit il y a ma photo, on est dans notre son, on a un tout batala. Mais moi, je te comprends pas, ma chérie. S'il te plaît, écoute, bébé, c'est pas question de te fâcher. Regarde, avant que je sorte. Bébé, babenga place moi bonenga kende lok tu me dis non croquenete non bimate. Mais où est de mal? D'accord, bimalanga pour mon ngati. Mais non bimate parce que yo lo bina bimate. Mais pourquoi yo so ebisingé loko ngai faut na au sala ka le contraire. Boni boyko. Bébé, c'est pas une question de te fâcher. Écoute, s'il te plaît. Ozoganga batutu bazoka ah ozoganga langa nzela. Écoute un peu. Est-ce que maman ça l'ozore maman, s'il y a un problème, écoute un peu, t'es non bébé. Oui, bien que fiona nga la linga kete. Combien de fois nga na suspecté on a fiona? Na peki sauté. Mais c'est la première fois. Tu sais ça que c'est la première fois. Bébé, je suis désolé alors, c'est bon. Donc ne soirée on a pour fiona zaki na 4 c'est ça. Mais non, que soirée. OK, quel ou quel casse. Non, bébé, écoute, s'il te plaît chérie, tala. Ko silikate pour na baba, tu me sous pe ça bon on plaît. Tala. C'est toi la femme de ma vie. Arrête de te fâcher pour nabattre sous pour la linga bangote. Toi tu me comprends pas jusqu'à présent. Oui, na ba ndeli ki la linga ko. Na komi kana ko na bino ko linga ba jeune garçon buzoba ya ba ko pakolo ba ko pota buzoba ba jeune garçon. Ya on a une sorte on a de la fille jeune garçon. Bembe ba jeune garçon. S'il vous plaît, excusez, c'est à moi tu parles. Moi toi on se connaît. On a influencé en français. Non, parce que dans mon ça il na ba français bolinga mwindu mwindu. Boye bani. Ouais, vous en avez. Moi ba bêtise. Maman, amba nanga lungwa kuna. Ndemo balino. Yoko. Tu fais de bêtises pour côté ma pote ngai. Ndemo balino. Tu n'as pas pédé. Tu n'as pas pédé. Comment Mama ambanda na ko finga ngate. On t'a pédé na ko sambanda noté. Ngala yebi yo. Ngala yebi. Papa désolé. On retient, on retient quand même la trouble là, moi c'est l'angaï. Tu veux l'expliquer que moi je te connais pas. Oui. Mais moi si n'a respecté moi que n'a pas moi si. Qui moi si n'a yon na mobile, ne ceux qui me balle, ne bilo qui pédé, ne bilo moi ça remplace moi. On banda pas. Koloba bongo te na rosilika. Donc kabola mbali moko. Nani mobali na yo je comprends pas. Nga mobali no. Et puis kabola. Pourquoi tu réfléchis jusqu'à ce niveau? Je lui connais pas. Ce monsieur n'a yebi été. Oh ouais la mbali à kofonga mbali à lox na otike loté maman. Pourquoi? PD, l'on PD. Il y en a PDT na moi si tu n'as je gère ça. S'il te plaît, que je gère. Si on a PD mais na longo les amis to yoki. Zemene. Ce qui maman, ce qui papa. À Saint-Anne à janvier. Non bébé. Bébé ne dis pas ça s'il te plaît. À Saint-Anne à janvier na longo les amis na décembre. Combien de mois? Papa, obiti no solo bana ebite sonani atindi yo pour faire sa relation na moi. Moi ce que na pote là ta moi popi. Pour la tuka que na mtakana. Nous sakana basi msusu T'as niveau tu veux de bêtises là, bébé, écoute-moi s'il te plaît. Ah Seigneur. On même pas là en bas on chambre non laxo. Ngai na futa chambre na yo. Sinon garçon de compréhension. Azoanga na tinel. Ngai na bébé tu veux de papa, nazo personne, messieurs. Tala. Na rosoki ça. On nous quitter on vraiment. Ngai na to yebani. Mais n'est-ce pas un problème ni batini yo. Ngai na beta yo. Bébé, na yebi. Bébé, arrête de me faire ça s'il te plaît. Moni yo, to rokuta. Yo banda. Banda. Epembe na omona kimbanda na yo. Banda mwindu nyama. Banda mwindu bongo. Kama ndio baadhi ya mmechela, tambanda bazelinga. Personne n'a évi oti mais na opéri sur le cas couple nozela. Encore bino boliko linga bisoté, zelo monde. Yo garçon si to kota le tunnel. Nyama mpende mwindu. Bien-aimé dans le Seigneur. Le bana lingala. Oh. Oui, mais tout ça on bilingue. Kasi bilingue yo zo na lingala comme interprétation, ngana jo sala prédication. Quand on a sali, il y a sali nga sali prédication, yo sali interprétation.
Non, ça dit. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Molinga mikati na kolo. Ah là, le babongo. Dieu le bana lingala. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Molinga mikati na polo. Frère, Nzambe besakana kana yete. Tozote ya batu po ba yakati na Yesu. Moi na sala na yao. Tangu yozo interprétation na yo est la claire et puis na lingala. Tu connais ça na Nzambe pasini. Pasini na sala. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Jésus a dit ceci. Jésus a dit ceci. Repentez-vous. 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 Car les jours. Car Jésus. Car les jours. Car les wis. Car les jours. Car les wis. Car les wis, c'est un colonel. Aujourd'hui, comment la carte de prédication Yesu. Mais car les wis, c'est un colonel. Daniel le refuse des fois. Par exemple, le colonel. Par exemple, le colonel. Car les jours. Car les wis. C'est mauvais. C'est mauvais. Repentez-vous. Repentez-vous. Jésus que je vous prêche. Jésus que je vous prêche. Jésus que je vous prêche. Le baka na lingala frère. Yesu na zote ya bino. Bon, Yesu na zote ya sabino. Jésus que je vous prêche. Jésus que vous prêche. C'est un Dieu vivant. C'est un Dieu vivant. C'est un Dieu vivant. Dieu de Sigatenda. Un jour, il avait marché sur les eaux de la mer. Il avait marché sur les eaux de la mer. Obundi mtimat. Zungila suma kambozo salawan. Eh, obundi mtimat. Zungila sus. Owana nzambe nga otala yo. Ah, yabe kumuka metango bende baba basinoba. On doit distraire. Obundi mtimate papa. Obundi mtimate. Oh. Jésus a marché sur les eaux de la mer. Olivi. Olivi. Dieu qui l'a lobini. Frère, badashima na isa pastor cha shungano ishika mogote. Mina yukite sukuna. Mutu mutangi ndakotia na ndenge na yo. Kasina yukite na sanini Olivi. Yes, il a marché sur les eaux de la mer. Yes, on est na mer. Hein? Yes, on est na mer. Sur les eaux de la mer. Zoé dans ça. Ah, Zoé zandu tes frères. Tu dis le banzambe. Hein? Qu'est-ce qui se passe où est Marie de Magdala sort de sa chambre. Lorsqu'elle a vu Jésus, elle a crié, oh fils de l'homme. Marie Magdala. Lorsqu'elle a vu Jésus, tu vois qu'on le banini, frère. C'est que tu es un français, le baningala. Je passe qu'on le banini casse. Je le ban français, le baningala. C'est tout ça la bilingue. Mais bilingue de salon, nous salons, la Bible dit, priez sans cesse. La Bible dit, priez sans cesse. Chef, papa. Eh, bandi unabiso ya dilu banzambi. Tubungula mutima pour Yesu akumi na bongolo. Yesu bakuntukumpala. Bami no le za maboma. Ngabe parler ki na za victime bongo na Irlande. Papa na so na bata Irlande binote na binote. Baza maboma. Frère, na Irlande kuna. Frère. Ndembat. Kata na ma copine. Shalom frère. Papa c'est ananu kaka na munoko no makasi nyama. Ndembat. Papa ka munoko no muto benga frère na ngai. Ndembat. Bon cercle nga lo cercle nga kwa. Bible bana biso le soucifa en verwen. Quoi? Nini, c'est la Bible nini? Bible bana biso le soucifa en verwen. On a Bible prévalent tu yeliloba. Bible mtelo bien ngam na bien papa. Papa c'est un toza basala nzambe. C'est na bien. Na kati ya saki nini za kati? Ba Bible. Toza kabule so to na bien. Yo li peka solo bo su Bible tina sali peka. Oboma bana Israël. Bana Israël baza susu balunga. Baza na kati ya Bible wana na li peka solo bo oboma bana Israël nyos. Chofunga la Bible ba Israël okuta ba onte. Ozo eba? Frère, Ngala frère te na sœur ka munoko no yoki. Nani sœur? Ngaiko. Digo mwasi. Wana tano poko ko. Digo mwasi. Bongo la mtima. Bongo la mtima te. Nako ka sentiment ko sera. Mtima ko tola mtima na gauche. Mtima bane ibiso mtima na gauche mtima za passe. Eta papa. Oh mtima na gauche. Mtima za ka. Eta papa zo mona.
Bunga mtima. akokana un sentiment te Nzamba dingio. on se déshabille Yo, basala nzambe se déshabiller pour tosala nini? yo era simbi aofina aokanti aofina likako Repentez-vous. to mutu oafini eza nini mbuma liboto Ça va. papa obai nini obai nini Repentez-vous. te c'est ana ni yoloba bientôt obai nini papa Oh, naliba liboso. Quand les jours sont mauvais. ero bando olobosaki nini Na bibi brezo bana biso. te osimbaki nini ero ozobeta liso na Ouais, ah ouais. anta biso Tu sais pas. olinga kwesa boyambi na yo mpo na ekobo ekobo te akosatisfaire bana israel Jean-Baptiste pas. yo zongo na israel kasiko wana israel na suki ya kabelo okanti yesu azali kovo tande bozovivre na insécurité yesu Papa, oyebi- dernier suki akataka ntango ekufa eyaka modele nini papa Oya Yesu. papa Ah. omoni lelo na oyebi so so olingi oteya bato fozala na façon oteya oyo ekocaptive motu da nde oteya ngai na obongwana te ta moto abongolisa moto ya papa obi nini Ah, merci. bana israel basali nini Bana Israel tango ba mi bana. Ah, tawi. Oye bibi, bibi brezo bana biso soko oke ote ya mutu. Soko na di boma, yo bikuma di Koma boma. liboma. apôtre paul alobango tu as raison Ah voilà. Tika. Sir, papa kolekisa mpe mayele te ante faites attention omoni apôtre paul oyongo yene mitika obongola motema soki ekobo moto ebongolisa Moto abandele na ngai ye. ekisa motu na ozomona bokabona likwa bana israel papa mpe olala mingi longwa kuna yo mtakuzoa longwa Évangile sera Selon elle. Jean-Baptiste papa yo oza loka bato okengela bato nazorapele ye mpo na bapornosation ezozala malamu te mpona nini azopornose malamu te Pas wana prononciation asali mabi. papa yo yaka nzela no yo ngane mobali te ngakoba yo baki yo olingi liloba nzambe papa yo mpozo yambanga lokola tomona na kala boye longwa kuna mpona obi yo sokoli okoka makambo okokama okangi mpe bana ya israel oye na bango ntina miso ya job babombongwana ntango ekomi moke mwasi te kangaka monoko papa nasali nini nasumuki papa na obi aise ana kini ozomatela yango mona o nzete elu ndenge nebisisa boye benga na garçon wana boza na ye yo oluka place moko topema no na puzi yoluka tokimoto moi garçon wana oyeba alati robe eya famille ya pepe kale oyo yoka ya mpanya mami azalaka nani mami oyebi mwana atana lingi oyo yoka arnaud ye wana oyo azali arnaud komoni arnaud kondoli arnaud ye wana nani pedi arnaud kondoli pedi oyebi ozotia chose ofrande te oui atiaka te ati te oboyo kozela nani papa na biso papa nangi na change moto boye natika yango libanda mpo yo moto okengela zeya na moninga mpe papa bandi obandaki zeya na moninga mpe yo mpe yakana obi ongusa nini tosaka nde bapagano babengaka bosangani partout oyo bapagano babengaka parapluie zeya nanu nakochange tosalelanga te bapagano frère yaka nanu papa tosalelanga te bapagano parapluie yo obaki oza adjoint ye aza paster okoma okangisa paster no monoko kenga na komolinga na ngako ngambuma wana tina opanzango yo kanti ombuma likonki zela ndani papa kosima abo zela papa yo oluki makambo ezaka sonzo soka kanga mina kanga miyo basava toluka place tofanda boyika tosala nini nanga na kengela nanga kaka obi abini yo osani nanga na kengela nanga kaka isufi na kengela kaka c'est bon nga na bibo ete okee nao me ndima nao yambola likambo moko ava tokee nao ndima ke oyebi nzambe toya mopagano mponga mamoto osala nokuna ya makambo ya nzambe ngako tukunanane te nayibili yo wapi oyebi no nzambe te ngino yibili nakuta ne pasuni wana mopagano mpagano kutu bien mpagano lekinga elikikano
Nalibia. Oui, bien. Wangani Yesu pona makambo ya bonjote ya mokili oyo. Papa loba, bébé. Oui, Chérie, bien. loba kanite. Musa nani? Na bolingo na nzambe poni nani? Na pas bolingo. Yesu. Ça c'est de la magie? Tika. Oui, bien. Bébé. Oui, bien na koti na kati wana. Bébé loba na yo ketana no. Na to futa so chambre no te loba nzambe poni. Na pas ni chambre. Ya tu. Bébé na bien ça. Est-ce que bilengi na opese est-ce que okuta on na lola? Lolo kama tompana mali matala sa silisa nyonso. Ukama tompana. Papa moni, moni ko to sambo. Ya ona bien. Zana ebiso bébé. Zana ken na loba. Nalibia. Na pasi. Na munoko na munya ba ko sa batu na ba France. Nga si yo lia maleki na mbongo wa France. Ya ona ngai na sa maleki yo se squandi mate. O monde abo na filmer yo. Na ko la tsango na mama leki. Bo ba skrobo lia batu ba France maka. Dondo abo sana mo pagano. O préfère no bilenki lilo banzambe. Bibo ya lubi ne tu sais pas mes frères. E bembe no nyama yonde me fango. Omoni ndenge bosisaka valeur na bino. Tuke. Mama, papa. Tika. Papa, omoni? Wayebi satana wa makaka Yesu na ngumba bolibota. Ngombe nini? Ya bolibota. Na Yesu azo asali lumanzambe satana. Oya yakala kona nyoka. Yakala kula nyoka. Ayele kona nguma, anakonda. Ah oui. Lukola kiuta. Kasi yeye. Eh. Na bimi Yesu. Ali pa mekanga. Mama kipi. Akuta na lumanzambe. Etuti. Yesu azalaki piko satana bine mibwaka tata kotinda batu Yesu aboya. Ye bali mibwaka o mibwaki taso ndo panzani muto. Yesu azaki nani? Omwendo paso. Yesu azaki nani? Eshopi yo frère. Yesu azaki nani? Eshopi yo. Yesu azaki nani olubi piko. Diso ikaki piko? Piko na yibi oya ya fenomeni. Oya. Oya isobe. Piko. Kena ta pasa zo mena masango yuka mawa. Wewe ni piko ya muto to ya koyika. Olubini. Olubini. Asani. Asani. Failu soja wote sepaye polu tege misapi. Lu tege misapi. Ngana cha failu misapi. Oui yone. Bakaya failu misapi. Na traverse na bafara bandu ndote. Ngapi na traverse. Ngana kimbuta. Asani. Mwelo wa salanga. Asani. Loti failu misapi alu bate. Lotega misapi. Frère monsieur ya bandi no traverse na na. Ah, tava na gouvernement. C'est tout comment tu le connais, son excellence. Son excellence. Son excellence. Django Imvunji di Kofi Atsango. Adam Tabandunte. Na ko traverse na binote. C'est tout comment tu son excellence gouverneur de la ville. Gentilingo Bila. Azai Koni. Oyima ngba salanga. Asani. Na traverse na binote. Mwana vivre kaboy. Moni mikolo yo oboyi misele ko tonga oboyi misele loba loba. Bano wuti na kasho makambo zo yete. Yuko ni ça plaisir que jour papa la meta 2 jours na kasho. Et si ma bata kasho ba tsaka ko taba ba so ba tsaka ko taba ba. Papa wa kamba sai ka ni pas garçon. Puisque yo moko zo yoka. Eh ba ite ke poitou na moi ce soir ka biso maboko weli le weli bien. Lobi ba garçon ba kanga so na kimba so ba gaba ya ka côté ni wana. Moko weli ka moko wala ki na. Ko ba do be na ko be ni ko ta gauche ko ta be ni ko ta droite. De séparation kaka. Le croise ko katika de so tu muto. Nga ko pona nga bonga ba bendo tena matrice pour là. Bo so famille zo petse zo mona famille ko ba so ba na bino. Omoni kasho na ngedike yo. Ah papa, bolingo eza ndenge. Même nzoto na opesa mbali so se pesinga. Même nzoto mbali ozo parfois so ra violenga. Mais elle a des difficultés na kati et c'est quoi ici? Et tikala na bête so film pour na kipede. Le connaît ya ko tonga au changer, tikala kipede. Wana tina de est ba beta. Yo disi parani ni le longo za sentiment aboti mwana na ye. Mwana wana lukila ke ba problème. Quartier de vendre réputation beba. Ne vous vendez pas. Pendant une semaine, les Cambodgiens ont dit est-ce ma belle est ça? Papa biloko ye matanga biloko ofinga bato ya mwezo ya bo mena oswa na tina mwa lokwa esanga be ndenge biloko zo matanga tika matin ezo ne banza metata mtasala mafinga tiko ngene pa ekolo oza mwana tiko tata ko toli c'est bien papa na obima kasho na ba 15 heures nakutana kama na Frida akokata oswana te mabwaki ninga jeton ba uti prison et na tali Frida koto ba policier na meli ya na subi na bilamba papa pona oki maloba nyo se komi mai donc je kanyi masubi mafinga subi ça eba mkonesa yare a ba kama na TikTok ba finga ce qu'on a TikTok yo boy na répondre et l'exinga li papa po
Pas niveau na ngana finga ba camarade. Ça la ndenge wana. Oh. Ngaka se becha ngaka mututi. Te ça là bon, moi la fille oh net baza avec polo ba swana. So abongo ni mtima bo pexi ko swana sko ba olukele makam. Tika omoni lelo yo colonel Melwa. Azo ninga benso na Lubumbashi. Na Lubumbashi kuna. Parce que moni ke o changer comportement. Papa na ke kuna na ke tonga ba toto akatanga. Tika. Te ba yebi de changer. Oza so mutu te. Et si ba iki ozo ni normal. Oza mutu mboto comme si mutu. Oza ke na Lubumbashi. Comportement tika na comportement. Mais na Lukasu makambu te papa. Même nga lelo vous allez fier so mutu na likambo. Na kokota plus na yebi ke nada a changer comportement. Fier. Bonjour papa. Bonjour monsieur, ça va? Ça va pas papa? Pourquoi? Mais il y a moins de choses bambi fiche. Bonjour papa. Ma fiche na yeso bambi ba yelinga pe déjà na zana ngo. Asana papa. Votre chérie. Pour pénaté. Oh. Oh yeah. Papa, on a fait son mot pour répondre. Oui, bonjour. Papa, moi ma soeur m'a changé. Où sonne? Merci papa. Na boyo que na 4 chemins. Moi on a eu avec pas na ngai. Té papa ma conseiller ma. S'il vous plaît. S'il vous plaît. En tout cas, Non, non, maman. Wana na hôtel ma puisque na chanza. Loba. Tena loba. Uta vile mimi kamoya kosi. Ata yo mo papa na sai. Comme tu vas te zonga. Zonga oyo ko yeye puisque chanza. Muta pesi bino rapport oyo. Apara ndi ba papa. Na tigi na kiele lo musana ngate pona ye. Ayepa mwasi na ngai sinki ayesi mwasi na ngai ngai na bota libanda ndesa boye mwasi na ngai onesa boye na posa kai. Sikola za na posa yende na zaboye ala mwasi ni onga na bota. Wala mkolo. Papa. Ka lelo na tongo na vandi na ndaku na oso kwa bilamba na monika nada koti. Ngaka siso elinga problème nini? Ayeko bisanga makamu nyeso to na papa. Abota na mwasi mususu libanda zaka na mwasi libanda tiyo vanda ka a mobile na trompa. Papa, yana sasa na tenga bati omoni aboti na tone ke so mama pa. Na ke mama na mapa zate babina zela. Na zela est-ce que le monde fiole ko lena fa na fa na bomu tama pa na ye. Ni no bito solo na mtu moko anatanda mama pa ya. Ndebi ni kwa na tonyo pa. Excusez la tonalité. Le coton y en a des commis. Moi, on a prison. Voilà. On a prison. A demi quand même des jours. Mais c'est vrai que moi, on a changé. Coton est si quand même l'eau. On a couple là-bas. Papa na ba tongo Papa yo na tongo. Chazo ya pa na ngana oka so so yela ngani kamni ndoko. Zaki na ida ko tongo te. Ocho lukamta mapa zaki. Kama moni mfama pa tendo ya fo ko wewe tonga mobile na ngana. Ana mona ke fa ina solo noni. Baja bazaki bana na kotsa bango. Baja. Papa, s'il te plaît. Obenga ya chante papa. Ya chante Baja l'état. Tata botinga zaki mutaki kokuma. Na respecte ka bataki kokuma makasi. Merci papa. Na sana teko le biso mingi. Ngapika respecte. Ndeza bola kumbaki Baja bazaki banda. Donc ngana ye ngosola kuna na parki. Ocha kui, ba papa yo komoza buta l'état. Moi so kokoti na likambo, moi si boye. Oye tiki mupenda te. Ça toto na. Yo peso fini moi si na. La tande na la. Yo peso fini moi si na. Papa. Ba ochanga na couvez mon quoi. Non, rentrez. Papa. Sors. Papa qui est ça Dégage. Zela. Personne qui est là ça. Moi non. Mobile là ça le foutait. Nada kota tota na basoda. Bana kota bo mama. Ona kindumbo. Mupende zofuna. Mupende zofuna. Mupende zofuna. Moni Mupende zofuna. Penda na ndeko zoka moto kota prison. Bosana na tata na yo. Oko yefo muloko ndo nakuna. Soba kanyo ko bosana na tata. Papa koko bota mwana modèle abo ki songi songi. Batongo na ki songi to c'est normal. Limbi sanga so na ma pesa. Na limbi so te. Kamano mobile na kota. Sona yoke mwana ndele libana nge kufi. E boni bana mwesa. Esa. Bana chiko na kupa ka so. Otika ngapolinga ngabongo. Sio kwa kupa. Ayaka mai na. Wasa bien moi cette balle. Moni yo ngapena papa. Apisi mobali soda moi civil mais yo l'a dit on a dit c'est pas soda. On dit mobali to le infraction. Na ngodiembela toko samba. Toko samba. Toko yeba pe. Luko ni baza muto. Toko yeba. Luko baza muto de. Ko yewa za fraction. Papa, wewe yo c'est fraction. C'est fraction. Toko yeba. Toko yeba. Moni yo. Na ndina fiti. Wewe bango.